Lelo Saint Valentin. Sa nini kutu Jean-Claude a mémorise na mutu na ye. Ba oyo nyonso da ba saint ba apprendre na église catholique ekota ebima ka Saint Valentin na ko mémoriser. Bonsoir Jean-Claude. Ça va? Naza nanga bien. Nalata. Tobima. Ok. So nabimi boye mabe. Ah te toke place moko ya, ya ah restaurant nalata eloko mosusu. Ok. Ça va kasi. Ebongo e. No te naseki kaka, naseki kaka. Ok. Jean-Claude, pourquoi kosala boye? Vraiment, il faut na yima yima, il faut na loba loba. Te, faut na senga te, yo moko faut yeba. Mobali faut yeba. Esala bana pe plaisir. Ya moko pe tovandaka bien ko Jean-Claude. Bana pe baomona Jean-Claude bike songa naza na esengo, bana pe bazala na esengo eh. Eh, ça va kasi nake kasi na se change. Yo olataka bongo te Jean-Claude. Changer chemise na oya. Eh. Oyo losambo to nini? Jean-Claude, nayebisi yo changer chemise mpo tokanga mpe bafoto. Eh, omona tindi Bibi Shaza na mobali na ye. So babimi azaka bona ba story WhatsApp. Nga mpe na filme yo mpo bima bien. Eh, nayebisi so coupe ekoma mpe likambo nini? Biso mpe lelo tobwakama na story de WhatsApp. Somo. Eh. Eh, Jean-Claude bien boya. Salinga bien.